dame ta mola. Na kombo ya tata pe ya mwana pe tata molimo monsanto. Nzambe na biso oyo atonda na nguya. Nzambe oyo atonda bokasi. Nzambe oyo atonda bolimo papa Simo Kimbangu Kyangale. Toye liboso na yo kopesa yo merci pona bolingo na yo omonisa katango nyonso kati na biso bana na bino na sena tango. Na mokanda na yo lobi na tango na kala obenga maka nzambe ya Abraham, nzambe ya Isaac pe nzambe ya Jacob. Na tango na biso tobengi yo nzambe ya Kisolokele, nzambe ya Dialungana pe nzambe ya Dangenda Kuntima. Papa nini toloba oyo oyebite. Ya mboto fongo na bibebu oyebaki nini ezalibo senga na biso na mokolo malelo. Yorobi ete ozalaka sima ya maloba na yo po na koko kisaka. Na mokolo malelo na po na mi po na kosala libondeli ya batata to ya bajen ya mokili mobima. Lokola yo zalaka toujours sima ya maloba na yo, papa na mokolo malelo biso libondeli na biso tote yango na mokanda na yo. Na psaume de David, chapitre 23. Olobi, Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les chantiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre et de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires et tu ondules ma tête. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Papa, les lots et les continuité à fête, les colons et les confondements. Les bons de l'abisson, la psaume 23, papa, qui c'est l'abisson yango. On le pied, tous les amis, l'abisson, tous les amis, l'autre côté. Otie mesa liboso ya bayini na biso ata batimoni libulu pote bakunda biso bako se precipiter bango moko na kati na mabulu o batimoni ozali nzambe maloba oni ezali ya yo lokolo zala kasima maloba na yo papa kokisa maloba na yo pesa elonga na bayi o bazali kosalela yo na mokili mobimba kanisela bakongo na biso misato kongo Angola kongo Brazzaville pe kongo Kinshasa kanisela nkamba Nouvelle Jérusalem wapisika yo tata molimo monsanto ovandi lelo mokolo monene meme na nkamba bato basangani mpona kokumisa mokolo malelo ya feti ya monene ya le 6 avril papa biso pe na nje tosangani omoni mitema na biso lokola yo sondaka mitema oyebi makanisi na biso me totiki yo mokolo malelo ozwa esika kati na esika papa Simo Kimbangu en fait ke nyeso kisala makati na esika ezala na bolingo na bino Kimia la binokara tu sengi wote bandeli pe kino suka ya program na biso na kumba tata pe ya mwane pe tata mwani mwamosa tu sengi la kamansu.